Bana ya Kongoli kamboli sili kweyo. Bato ya losambo balongi peba musicien. Sima ya muze to sanga na lukula. Moto moko to bude ba mudeo. Ata basali mobulu bakolo ngateo. Biso to mesana na kimia na Kongo na biso. Bome koe biso moko e. To kufila kunini mwuma e. De. France, assurance que vous connaissez Fanny. Aux hommes, donc c'est ça. Mon pote, mon partage, à ce côté partagé au laïque, quand les alors à la famille. Bah, bonsoir, la binote. Voilà, bonjour, bon après-midi, bonsoir. Et nous sommes pour la démission. Et Zanga Wabino, Pingila, donc je suis toujours là. Na boulot bandiko na na mel bino lisusu lisolo mususu donc bolanda tina suka j'espère que monsieur ekokuta bino bien par la grâce de Dieu nga pe na zana nga bien na ngolu ya nzambe so bokoti na mission s'il vous plaît ni ozo lande mission bobo sana ko like te botsa ba like o sala vraiment bien pona epote jaka émission bandiko na nga pardon. Voilà, bon là, il cara, s'il vous plaît. So pour aux assos en solo pour beto bien témoignage, moi ko hésiter te benganga na plus 32 480 694 885. Même pour na ko intervenir une émission numéro 1. So rozana o mususu effacer pour téléphone on est comme mingi ya TikTok. So qui peut par exemple koutani na émission ezole kana ba raison na biso ko hésiter pété tindelanga et au sala kaka bien et au sala kitoko s'il vous plaît. Voilà la famille émission la meme libino ez émission donc baby doja azolo bela si mama Olive Lembe bolanda peno dio bien tina suka bon si manonga pe na ko intervenir moi mouke donc voilà eza baby doja sala ki direct moko et à l'obélé si maman Olive nazo ta photo na bango bolanda bien pour bolanda penza bien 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 et on en sala boe bolanda voilà après et pour ça la que do solo linoué tout au kangi ba photo de aibisingai atala ki émission ka benginga rapport ya émission ou ya talaki na sala ka parce que mo ba bêtise nyo to sala na zo socio batala ba mona après na ko bisa mama bando to nyo so na bande ko lota après ngana ko lona ko lo ba phrase mo ko na bi mama nga za nga mobola na za na famille a bozuité tala boye boye ngai non na kenda même Lubumbashi te ata mata dino na kenda te banda na bota malibongo kutu na ebiti ne t'en fais pas goya matari amen après alobi na bi ko lo ba te ke oza mobola moi j'étais vendé des haricots papa ba tango le père azalaki bazalaki koleka na babengango nini babengango rompenga ba hein ba kota station wana alobi ba utaka et tendance bazokita batwana kote ka balabala ko pose bien injui kazoleka bakangi bilo na bango nyoso hein ba tchaka ngo na piquet ye alandaka na ba vewe sikivewe wana seri vewe ezali alandaka na vewe basaka madesu na ye bazwaka babotolaka abazungisela ye e a parti a place a komaka bakutanaka na vie ale nde aye koloba na vie ke bilo nanga bokangi yango na sungelaka bapara nanga na baleki na ngai ye natangelaka mpe na musala wana nde vie alobi na ye tue mafamu ya lobi ona ba mafamu na ona ndeni bino boza batambo biso toza babola biso boye boye biso boye boye alobi nzambe nda alingaki oya nga na poni yo mwasi na nga na obala yo ya bangaki wana isolo aobetela ngai modeo ma makambu oyango na yebi so omoni soki okoti na oyoka wana ba detail ya oyo wana ya ba close avec mamouche ekoute c'est pas important moi je vais t'aider
Yango, tu as un sentiment batouté. Moi, je vais t'aider parce que c'est que tu veux parler avec maman. Ça reste aussi entre toi et maman. Kobe ta nyo so. Biso to so fan là, na o eza ba détail. Moi, je suis ton père là. Na kota ba sentiment fante. O azo luka yo ka pocha na miniature. Moi, je m'en fous. Kata wana, waneza ba close non na mamouche. Yango, écoute ce que je vais te dire. O moni, beaucoup ta na ye, na nenga ba blague te. Eza là, o, Yango wana, laisse-moi finir ma fille, s'il te plaît. Laisse-moi finir. Tati deuxième o yo lobe la deuxième. Voilà la famille. Na banza bolandi hein, na banza bolandi bino moko. Ndenge baby doja azobeta lisolo. Donc je pense que bazali na live ba posa ki e question par rapport ndeni bakuta ndenge bazalaka na mama Olive lembe mambebele bele. Nde siko yo. Ye pe baby doja betela ka mama Olive lembe ma solo na ye. Nde siko yo ale. Baby doja azobeta lisolo ndenge mama Olive lembe a solo la na ye. Ndenga betele ma solo par rapport nde balinga na na Kabila. Po batupe minge lo interesse nga pe parti wana. Bon, je pense que batupe musu ba ko isa pe na besoin ko yeba ndenge nini mama Olive Lembe balinga na Kabila. Bon, to yeba rate mama Olive Lembe. Mama Olive Lembe ba za congolais 100%. A elo ba yango. Pe azo aider pe ba congolais ebele bon, je ne sais pas. Hein? Po nga pe na mona na mama Olive Lembe te to mona ikala boye pou abimi. Nde baby doja azo beta di solo na ndenge balingana ka na Moze Kabila. Don abanda kote ka na ye. Basu ba madesu. Po mama, pa mo Olive Lembe abeta ape li solo ngo njire. Hein? Asa abeta ape li solo ngo deja ka na libanda bo abeta ango. Abeta ba ma solo ana. Nde abeta le ki baby doja, nde baby doja azo explike. Don baby doja kene ko lele pa na ye, ndenge aza muta pasi. Ndenge na voyage akutu te eloko te eloko te. Nde yangana mama Olive Lembe abandoro le baneke ko lobarate ko za mobola. Po okokoza la mobola lelo. Soki nzamba sala yo ke okoma millionnaire ou bien milliardaire. Okoma onde ti ba mama Olive Lembe ndenge ba koma lelo. Si c'est vrai li solo o baby doja beti eza ya solo. Mama Olive Lembe andoro te ka ba madesu na ye ba biloko na ye. E sika bando oteka ana ba soda ba yaka ki ba kanga ki bango biloko. Ya linge ko ya bando ni talubina ko landa. A landi bango, ko landa landi. E ko kende pa ya koko ma bisika e mutu ke te bi bato ba bakanga e bango biloko. Ye pe loko a landa ki e ke ko kwenside pe ke e sika mo bazo ko kanga bakanga ki bisika mo ba oke ki tia biloko Moze Kabila za ki wana. Nde ya leli e pa ya Moze. Donc, moi, je pense que Kabila ya moussou sa mona kaye déjà. Nda lobi bon. Moi, yina gende ko linga e boyeza te, to kange biloko, ouya olanda biloko wana. E di kou bon, nako dragele wana. Boye moussou se pasante wana. E di kou nande nge moza e bisaka e ke yo komi mwasi nande ba lingana, nande pe ba bala e lelo. Donc, je pense que boyo ki parti wana. Ba baby doja, oh bon, je ne sais pas, hein, qu'est-ce qui s'est vraiment passé pour à retourner na vie o yaza na ngwana pour baby doja za na lokote hein azana lopango te et lokote baby doja mutu mo boye ndenga kanga mana mama Olive Lembe soka za ki mayele alinga zo moi quelque chose atape moi ndaku na ye atamwa parti ya ndaku ka mama Olive Lembe asombela ye ndenga tindaka bango ba poto wana tout ça soka za ki na ka pona pamba pamba ka abo nga songa baby doja nezo mama Olive sombela nga lopango pesa nga to vanda ozomon po tala baton ba kuta na ba vanda na ba mama Olive Lembe ba liana ba moto tala baby doja lelo ndenga koma na ekaka soki marque nini nga otu baby doja ona comprendre nga eli susu teo akuma lokwa mutu mo boy soki marque nini surtout lokwa garçon wana o a théâtre wana atika kaya bando sala ba film na bango. Eh ben, nous, ça, film, il y en a, ça, bien, baby, doja. El kaka, garçon, on a, ya, babanda, ko sa, ne, ba, film, a, tika, ye, bande, konanga, du coup, tomonika, ben, nani, tomonaka, baby, doja, koma, kara, ndengwana, koma, soki, marke, nini, nanani, nanana, eza, moi, pas, si, ming, bande, konanga, baby, doja, réveille-toi,
sala musala na yo ndengo banda ko tourner film ana garçon ana yo lo bino lo bani bozayi mwa sna mbalité o bando zoye ka bo tourner film. Alors luka mutu mususu remplacer continue ton boulot. Bébé, tu as comme ça, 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 bon lande, mamie, baby doja, baby. Soponon linga moussana noe a théâtre, réveille-toi. Garçon wana bo, soki nan bo banda ko tourne na e boze anati la bino photo na e. Garçon no banda ko tourne na e wana. Soki erial a tikaka ko tourne, pourquoi luka moutoun sou to remplace na place na e? Olie ke yo omi vanda kaka ndengwana, on dirait soki ndenge nini. Okoma na oka soki make nini mamingi mutu non dire soki endiro peta on dire so okoza jeune fille ndengo zawana na ki jeune fille wana yo zana ngo baby doja fo profiter po luka obala na yo profiter o luka obala kozala kaka boete nzoto ebebaka nani baby doja biso batu biso basi to bebaka to zarano ba flair wana nde tiyo nan oboti na yote, mabele ne telema, ozano nan oboti na yote mageto nebi ko lingano mi bali men, nan oboti na yote baby doja. Alors c'est le moment, luka mobali soka mona ni abala yo, hein? Nzambe langa, bozo lala obinu batiste komedi, bozo mona tende batiste bande konabino musu nde bazali, bande konabino musu le bazo regete, basali musala théâtre basali kindumba na musala théâtre balingi mi bali belé me baye ko se retrouver babalité ata mobali morote siko bino ngeti yo baby doja fale o luka soki luzolo soki grâce luzolo oyo babanda ko tourner na baby doja no ye wana garçon ana banda garçon ana tika baby doja on dirait baby doja mutu e peta. Soki pona nyinga na bino to ebite. O kako epe ndemba ndo tourne na garçon. E garçon na kenai. So ingai baby doja. Na oluka mutu msusu. Na remplacer to bandi ko tourne. In femme forte azala. Ndemwana. Donc ye soki. Seke film ana tie banda ko lekana. Ye zalaka non ya baby doja te. E zarande ya ye grasu luzolo yo. Nde ya mwana era kei baby doja. Tikali ka iyole la ndemwana. Akomika ka soki make nini. O batine sa ba teatre ba yinye. Oh boy boy. Réveille-toi, baby doja. Et so koute na mobala malunga luka po bale. Po oza mwana mukome, ozo ko développe, ozo koma lokwa mama mubimba moko boy. Nano botite, nano balite. E mobima kitoko, e mwune ti mama mubimba. Non. So koute na mobali, baby doja, bala. Oza mwana mwasi, ozo merite li bala. Tika babu zobo, ozo linguba ndo sala saloyo. Eza malam te. Ozo mwone. Quand l'anda pe a riachute, yon de rozana moutoune zolo kwa malungate. Ozo ke l'anda sou a riachou na ba live. A riachou ana moutoune se beba na mwa miye bie sika zalaka. Ki a di ki ben nga na souki na nga bande kon nga. Na so ko tile bino odio msou ya ba riachou. Bo yo kango, ma wwa. Ki a di ki ben makaka diaka makambo bande kon nga. Ma wwa, ma wwa penza. Salut la famille. Salut à tout le monde. J'espère que vous allez bien. Bon, je m'appelle Azana, bien Angolo, Nzambe, Nzamba Zosala, Azo Bomba Biso. Voilà. Bon, vidéo na osala ngopo na olaxa bino ndeni muto ko kiko s'abonner parce qu'il y a beaucoup de gens qui me demandent ndeni na ko kiko s'abonner, na linga combien na s'abonner te. Ya on a bina sa vidéo, voilà. Bota la clavier, bozo mona clavier, c'était flèche na mutu yango. Bota la awe sika na tiango ba komi s'abonner. So lingi ko s'abonner ou ko klike wana pan monde tie o s'abonner mais et si lité hein pour o continuer pour nous avoir ba notification donc une fois na koti na emi o koti na o s'abonner pan na ba notification il faut